Allô, allô. Bah, tata wa mama bande kona pesi bato nyonso mboto bakolanda life ya lelonga komo nanga Clarisse Kwala Bibanata. Na life ya lelo to pesi nani bato ya mavula. Kongo mfwa ya dioso. Mokili ya ntundi. Balo baka lo pool te balo baka ntundi mokili ya ntundi to pesi bangombote. Dai komo nanga Bibanata. Naiko mona ke naiko sosola ke ezalina bato ebele obazana kati ba confusion na kati ba mutu na bango. C'est-à-dire moto akoko mona te ke ezali na mwasi moko oyo avandi na Allemagne asala ba recherche na ye. Ma recherche est liée au bac. Yo, il faut, na la fin de la recherche, na yo, il faut yo pèse opinion na yo. Il faut yo pèse en dengenin yo moni makambo, en dengenin yo comprendre makambo yo zo luka. Maintenant, le cola. Bana ya dioso, bana ya ntundi, mokili ya ntundi, bolanda makambo na zo lobo. Le cola na kati ya Congo. Congo est la canal république te bato bavana kana kati ya Sassouland ba bango ba yebi kaka ba renseignement, c'est-à-dire yo sengeli yo infiltré moto yo zo ba renseignement pona yo ke na ko tek sango kuna na Sassouland ezamo kili andengwana ezamo kili oyo boy esengeli ngana na luka ba renseignement na moto ya moto na luka makambo ya moto wana. Bongo na kenda koteki sangona zwa mbongo. Wane zali, motino na bango, evandeli na bango. Oya Sassouland, na Lissoubaland. Evandeli na bango, ezali kokenda kolukaka ba renseignement. Pona kokenda koteki sa pona bango ba zwa mbongo. Maintenant, botala siko yo Clarisse Kwala. Ye asala ba recherche na ye, asisi ba recherche na ye. Avandi kaka nandako na ye moko. Devant micro na ye na ordinateur na ye na Facebook pe oyo Facebook ezaya mokili mobimba ya bato nyonso abandi ko loma kamo na ye. Maintenant comme bato ba mesana kaka matongi kofinga bato bazana education de base oyo bango ba izali nango o ba pesa bango ezali kaka ya koluka ba renseignement pona okenda ko teksa. Et pas y a bata sasso. Bamba yebi karawana. Basali ba parti politique à l'okuta. Maintenant, sori bamba moni moto o ya lobi ke menga la sala ba recherche. Bamba zo comprendre mo recherche wana te. Bazo comprendre ngote. Parce que bango bazali kara toujours formaté na image ke te awana Congo ezala ka toujours ko luka ba information pa lokeda ko tekisa. T'as la côté au bango balobi que bango ba nuire na Clarisse Akwala. Bakomo nuire na Clarisse Akwala. Et tant que Clarisse Akwala a commis au zongisa, a commis au dévoiler bango, bango balobi que oh non, pour la nini, Clarisse Akwala a zo combattre un ba jobaton. La jobaton wanangam de la pèse bango komo wan. Pengane na zo zongisa. Parce que ce que mota yé, a yé pa na biwa. A comme il y a un don. Donc, il y a un repas à nier. Il y a un faux zongi ça. Et tant que Clarisse Akwala a dit zongi ça, bato ba bandiko ganga. Oh, te, il y a un zongi ça, te, il y a un faux à nier. Il y a un faux à nier. Il y a un faux à nier pour la nini. Il y a un faux à nier pour la nini. Tant que moko a comme linga wana na, a comme linga lobi ke, mais bato bazo lo bake, yo, ça la rapona sa songe so 8%. Gale bon. Le quoi la yo yuko le bac batu balobi kunga sala pona sasunge so 8%. Maintenant yo moto ye pona ko le balanga kunga sala pona sasunge so 8%. Yo siko kenda ko fongola ba face ba compte YouTube nanga o bango bakangi ba compte mi balé ya Clarisse Akwala na Clarisse Amour o bango bakangi kenda ko fongola ngo apakati wana zulu suli lo bako lo baté. Donc ayena ni na lo kuta o ya yemoko. Pona moni, ba moni ke, ngayi na zo pese ba réponse.
et na repensera toujours ma réponse. Tant on a le bien, mais qu'est-ce qu'on y est, ça va on va fongola. Bah YouTube y a clairé ça quoi là. Bon bah kangi bah YouTube a clairé ça quoi là. Est-ce que bah YouTube, YouTube est ça bango, est ça bah congolais. Bon on doit ça la YouTube, bon on doit ça la Facebook. Bon bah ça les campagnes bah kangi bah YouTube nanga. YouTube y a compte y a clairé ça quoi là. Na YouTube y a compte y a clairé ça mour. Bon bah kangi yango. Mais de là bah tout nanga si go bon bah kangi yango pas ni pas na jalousie. Pas na jalousie, bon bah kangi bah compte YouTube nanga. Et maintenant, ce qui est là, comme il faut dévoiler Bango, je me suis dit que je ne suis pas là pour le non, je ne suis pas là pour le 8%. Bon, je suis là pour le coucher. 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 Je suis là pour le drapeau. Je suis là pour le coucher. Est-ce que la République du Congo est là? Ce qui est clair, c'est que la République du Congo est là. République du Congo est à la rate, est à la kuna sa sous l'onde, na li souba l'onde bazo bouda. Presete à l'okuta, na upades à l'okuta bazo bouda. Maintenant, sa sous l'onde n'a pas esclave na ye, li souba l'onde n'a pas esclave na ye, et si koba kmo sa la pe mokoko l'onde n'a pas esclave na ye. Donc, ba esclave n'a pas esclave bazo bouda, ba jobaton n'a pas jobaton bazo bouda. Comme bazana ba argumenté, il faut pas les kananzela mokuse, nzela mokuse oyo mokondi na bango, ba kondi na bango ba pesa bango ezali ni ko dénigrer bato. Loko ba kondi na bango ba pesa bango méthode wana ko dénigrer ke bato, angwana bango ba leki na méthode wana. Angwanga le bon to kenda sikoyo. Bango sikoyo asiba bimi déjà na kata livre. Na kata livre yo. Ba bazali awa ba ngonyoso ba vampire ba pumboka na butu o ba bloka Congo ba huta wa ba huta na Gabon ba huta na Gabon ba tali suba ba huta na Gabon so bin bokamati carte ya Congo il faut pas la carte ya Congo bien carte ya Congo ezali kaka le nord et le sud te carte ya Congo ezali na le nord ezana le sud ezana est ezana ouest. Ezana centre. Na carte ya Congo, ezana nord, ezana sud, ezana est, ezana ouest, ezana centre. Mais yo moi na ba vampire, ko ba za formaté à l'image ya ba ya Sasuland na Lisubalom de na Mokokoland. Et tika mokeli tati ma biala land de bima. Donc tati ma biala land de kobima, Mokokoland de kobima, Sasuland de kobima. Yululand est bima déjà depuis Kala, Lisubaland. Mais République du Congo va tika la rosa langote. Pona nini parce que bato bazana kata likundu, bazaba ba pumbora na butu bazaba cannibal. Est-ce que Bolandi? Bolandi pona nini depuis Kala oyo nde tozaka na République té tokoki kozaka na République té parce que bango bazaba cannibal, bali akabato. Pona nini baloba kana kata ya Congo na Lingala que ba le moto pona nini yewuta wapi mais parce que ali rapé bato ba li rapé bato et ba ngomo ko pe basi ba yaka pe basi ba sala pe ba vidéo pona ko loba ke to le moto oyo to leye ba lobi pe na télé Congo ke biso to leye et ba reste na ye yangoyo basi ba loba pe na télé Congo donc yewuti na Clarisse kwa laté. Et où tu n'as clairé sa qualité, oh, bango bazaba cannibale. Et où tu n'as bango moro na télé Congo, que biso to le moto oyo, to le ye, bo zwa ba reste na ye angoyo. Bango moro ba lobi. Maintenant, si koyo boy. Totu nanani UPADES. UPADES e wuta wapi. UPADES est l'ingo lobanini, UPADES est wuta wapi. UPADES tina lango ezali, kokenda ko longo la bilamba. Kokenda ko longo la bilamba na miso abato. Loka jetude ma lalou azo sala, ake ko longo la bilamba na miso abato. Bato ba beteli ma boko. Bato ba beteli jetude ma lalou ma boko. Wana demokrasi na monde, na ndenge ya ba vampire. Voilà la démocratie.
na ndenga ba vampire wana démocratie na bango. Donc UPADES elinko loba ko kenda ko longola bilamba na miso abato wana UPADES. Maintenant UPADES pe elinko loba ko kenda ko finga bato wana UPADES na bango wana marque na bango. Donc un politesse ko finga bato ko longola bilamba na miso abato wana nde marque na bango wana nde lisuba londe. Est-ce que besoin sont cela? Lisuba londe ezali ko kenda ko longola bilamba ko finga bato kozana un politesse walande UPADES. Lokuta kokose la bato makambo walande UPADES boke na radio kasiko na Bob Ebaka nana zo loba Gertrude Malalo alobi nini alobi que entre Boukadia na Sassounge so 8% ya repona Sassounge so 8%. Soki balobi na ye apona entre Boukadia na Sassounge so 8%, ya repona Sassounge so 8%. Ese bolandi. Maintenant si ko bo repé sanga raison que même akambo Clarisse a quoi la lobareza a solo. Mais soki ye entre Boukadia na Sassounge so 8%, ya repona Sassounge so 8%. Mais parce que baza place moko et pas ba vampire ba pumbuka na butu ba ngonyoso, baza ba vampire. Lokwa moi si yo ba comme Facebook na ye makila mabe. La vampire bangouan. Vampire yo ye baye déjà nan denge o ye yazali. Ye bisanga nani nan nani yoza la kangala koye bisanga nani yozali. Donc soki balobi soki Gertrude Malalo alobi ke ye entre Boukadia na Sassounge so 8% ya repona siko boye Sassounge so 8%. Parce que bangonyo so bapumboka na butu. Donc, ma grimace, bon, ça, on a les bandawana, bami yebani entre bango. Pona nini Congo, depuis Yulu, évolue que t'es, mais parce que Tozali, on tourne na bateau, ba outa na Gabon, ba Nzimba, ba Njobi. Ba Nzimba, ba outa kuna na Cameroun. Wanande ba Isidore Ayatonga. Donc, le Nyari, ba outa kuna na kota Gabon kuna. Na Sanga kuna pe ba outa na kota Gabon kuna. Bango nyoso, donc, ba kangasiko au Congo. Ba Isidore Ayatonga ba wuta kuna na Cameroun ba kanga. Roland Nitu ba kanga ba moto ayiba Mark kanga na yakele akele. Akele wage. O les ingénieurs 242 ba kanga na kata le pouluan. Ya Roland Levi Nitu. Maintenant siko yo ba tba ko le mais siko yo boe. Siko e loko nini yo lingolo bana biso. Siko eloko ngana ningolo bana bino siko bana ya bana ya Kongo mfwa bana mavula nako linga ko itali sabino ke depuis Yulu Kongo wana ezalaka ndenge wana depuis Yulu telelo parce que ezali ka bandoki na bandoki ezali mboka ba cannibal ezali mboka ba vampire ezali mboka ba tomitema mabe ba tomitema likundu. Soki bino bozali na kati ya motema likundu mboka na bino eko évoluer te niango message ya lelo e batongwa likundu wana bazali pe bino bomona ka bango pe bomona ka bino ezaba Gertrude Malalo donc e bandi deja na batata na bango e bandi deja na batata ba Gertrude Malalo na yebisaki bino ko to komi na guerre batata e bandi nani na batata ba Gertrude Malalo na batata ba Bernard Pongi na batata ba Birangi Gervais wana bango nyoso wana ba Joe Curtis bango nyoso wana bango tu na batati mabiala ba fami e bango wana siko yo moto bakosa Pascal Lisuba bango moto bakosa batinga bana sima ya ideologie ya Pascal Lisuba parce que Pascal Lisuba il faut que ça la différence entre UPADES na Pascal Lisuba. Bango ba yibi kaka ba ide oyo Pascal Lisuba zanango ba sali UPADES na bango. Me pona ba aplike ba ide oyo Pascal Lisuba ba kokokate parce que bazana dimension spirituelle ya Pascal Lisuba te. Bango bazali na kata dimension spirituelle ya ba tata na bango o bazaba vampire. Alors bango ba sali nini ba kesi ko etouffer Pascal Lisuba.
après bango salini ba kosi Pascal Isumba ko yoko longola te yoko longola te 5 ans na yo même tese sili yoko longola te biso moko tozali wana tozaba guerrier boko mona ngo sikoyo na ezaleli ya Bernard Pongi ndenge nini ezali tel père tel fils. Donc ezali ba tata ba Bernard Pongi wana ba tata ba Gertrude Malalou ba tata ba Birangi wana bango nyoso wana bata upades wana oh j'avais Birangi bango ba kumoko na sala révolution kaka lokuta batati mabiala bango nyoso wana makosa sikoyo boye makosa sikoyo boye Pascal Isuba pana Pascal Isuba asala ba guerre basali ba guerre ba bomi bato menga nazo tikala nazo na video alelo ezali pana ko laksa bino Pascal Isuba zali nani bango ba utiliser kaka énergie à Pascal Isuba pana ba sala parti politique na bango UPADES wana donc ba yibi makambo ya Pascal Isuba parce que Pascal Isuba zo incarné makambo ya zoloba mais bango ba yibi ba vanika na sima na ye ba yibi biloko wana ba sala UPADES wana na ba trois palmiers lokuta ba zo incarné angote c'est-à-dire ba yibi na bango mais panafricanisme bango eza nini ba yibi angote ba me bango ba batamika na sima énergie ya Pascal Isuba. Donc il faut que ça la différence entre Pascal Isuba na UPADES na bango wana. Maintenant, batata ba Bernard Pongi, batata ba Gertrude Malalou, bango wana na batati mabiala, bango wana ba Mberi Martin wana, bango wana mutu akosa Pascal Isuba ba susa ma ba susa énergie à Pascal Isuba. Donc ba vampire bango wana. Donc azala ki entouré na ba vampire. Ba sali ba guerre ba bomi bato. Boko mwona ngona nini, boko mwona ngona bizaleli na bango. Ezaleli ya Gertrude Malalou, ezaleli ya Bernard Pongi, ezaleli ya Javé Birangi. Parce que biminyo sona ezaleli ya Levis, Jean Levis, ya Congo, ya Radio Congo, Life 11. Kolo bandoki, ye wana, oba liya Javé Mbumba, Jean Levis. Maintenant, si vous avez autant que la bine lokomoko. Oh Pascal Isuba loba. Alobi, il ne peut pas y avoir de science ou de technologie en dehors du phénomène culturel. Toute science naît dans une ambiance, dans une culture donnée, et elle est au service de cette culture, Pascal Isuba. Voilà Pascal Isuba Mutazoloba. C'est-à-dire, Nazo Linga Kolaksa Moto. Il faut que ça la différence entre UPADES. Oh, bango ba zui ba dui photo ya Pascal Isuba Bate. Bazo kanisa ke. Bango bazo sala bango bazo incarné makamboyo Pascal Isuba Zalango. Non, bango bazo incarné makambo Pascal Isuba. C'est-à-dire, bango ba yebi niveau spirituel ya Pascal Isuba te. Ba yebi angote. Bango ba yende bazaba malanda ngombe ba simba sac. Bango ba yende ko lia na sima ya Pascal Isuba. Après ba baby si carrière ya Pascal Isuba, ba vampire. Donc ozo mona bien que ba même ba vampire oyo ngai nazo lakso yo boy. Ba vampire oyo. Ba wuta musika depuis ba wuta musika. Ezali COVID-19 ba bazo bangote. Ezali na ba vampire. Ba vampire moto ba baby ça Pascal Isuba ba vampire donc ba sala ki vampire na bango ki vampirisme na bango ba sala bobondoki ko lia bato ki cannibalisme na bango na sima ya Pascal Isuba ezaba nani ba tata ba Gertrude Malalou ba tata ba Bernard Pongi ba tata ba Jean Lewis ba tati mabiala ba Mberi Martin bango wana. Soki Pascal Isuba azo lobabo alobi que il ne peut pas y avoir de science ou de technologie en dehors du phénomène culturel. Toute science naît dans une ambiance,
dans une culture donnée et elle est au service de cette culture. Pascal Lissouba. Voilà Pascal Lissouba, Moutazo Loba. Boyebe Elingo Loba Nini. Yo koko kendako kendako luka. Te boyebi nakati ya mboka batu mususu yo kumo kendo luka boyebi nakati ya mboka batu mususu. Donc yo tiki nani o ya yomoko boyebi. O ezala kati na yomoko. Yo kumo kendo luka ya batu mususu. Alobe wo salamate. Eko ki wo salamate. Yo zo sala du copier coller. O lebi ke yo okena ko délivrer mboka wana nini ba Bernard Pongi. Soko tuni Bernard Pongi ke vert jaune rouge li ko lobanine ayebite. Asali copier coller, alobi ke ye akenda ko bengala Sasunge so 8%. So ba yebise bon. Yo ko kena ko bengala Sasunge so 8% yaka awa na Congo. Ya lobi te yako yaka na Congo te me ya vana sim ordinateur azo sala ba copier coller na ye. Ni ango siko yobwe, ya kenda kolongo la, Sasunge so 8%. Donc, bon, moni ke manipulation wane bandi deja, depuis tata ya Bernard Pongi, oba wouta na bene. Menon, bon, moni siko yobwe, j'ai tout de malalou. Ake kolongo la bilamba la miso abato. Alobi ke ya zo landa nani, a zo landa Pascal Lissouba lokuta. Pascal Lissouba yango yongana zo tanga binon, Pascal Lissouba zo lobanin. Alobi yo moko so mi yebite yo zali nani, ezala kati na yo. So ki yo mi yebite yo zali nani. Yo ke koko developpe lok moko te. Ezali kaka so ki ezala kati a culture na yo. Na kati na yo, o yo ko developpe, makamo nyoso o yo ko zwa. E pi makamo nyoso o yo ko zwa, o ye wuti na kati a culture na yo. Ezali pe pwana, bato ba wuti pe na kati a culture na yo. Culture ezani. Eza ndenge na yo koloba. Eza motino na yo koloba. Eza li ba couleur na bino. Eza li ndinga na bino. Eza li culture eza nini. Eza bi loko bino bozo lia. E loko nini bino bo liaka. Ndenge nini na bino ko yemba. Ndenge nini ya bino ko lata. Ba couleur nini bino ko lataka. Dignité ya moto. Eza la kata culture na ye. Mais bon, ba sosola li loba wana ya Pascal Lissouba te. Bon, ba kimo kende osala ba. Niyo ba benga ka récupération politique. Yango wana. Bo ke bo yibi ba ide ya moto, bo kumo sale lango ke ya bino. Mais bino bozo incarné ango te. Eza la kati na bino te. Eza mo yibi. Awa na zo démontre bino par A plus B. Mo yibi oya ba Gertrude Malalou, mo yibi oya Bernard Pongi, e banda deja na ba tata na bango, oya ba sala nini, oya ba kosa Lissouba. Tango Clarisse Akwala sala ba video na ye, azana kati ya culture abalmont. Est-ce que Clarisse Akwala, avant en Allemagne, tango sala ba video na ye, azali na kati ya culture abalmont, ou bien azali na kati ya culture abateke. Clarisse Akwala zali na kati ya culture abateke. Alo barandinga ni. Alo barandinga ba allemand. Alo barandinga ba français. Alo baka monoko nini. Tango ya lobaka. Alo baka français. Alo baka allemand. Toute science naît dans une culture donnée. Toute science naît dans une ambiance, dans une culture donnée. Et elle est au service de cette culture. Voilà Pascal Lissouba Moutazolo. Ngaï na zali na katia culture o yanga Clarisse Akwala. Na vana na katia balmo. Et soki na zo bima, et moto nyoso, o ya vana katia Allemagne. Allemagne nyoso ako mwona kwe o ya zamu teke. Malobigo, toute science naît dans une culture donnée. Donc science nyoso yo kosala botala ba arunga na sala. Na kosala ngo toujours na kati énergie ba teke oyo nga na sala. Pona nini? Parce que zali science oyo ezala kati nanga o nga na kobimisa. Ezali te ba déconnecter
oba kena ko copier biloka bato mususu oba yebite bango bazaba nani batata na bango bazaba nani bakoko na bango bazana banani bango ba yebi angote bango ba yeba lobi ko ba ko rouler en beba beba depuis ba koko na bango depuis ba tata na bango oba kosa Pascal Isuba awa nazo démontrer bino pa A plus B banani ba kosa Pascal Isuba malalu na ba chetude malalu bango moko Naba Bernard Pongi, naba tata ba Bernard Pongi, naba Bernard Pongi bangomoko. Parce que bazaba nani bazaba vampire énergétique. Et maintenant texte oyo ya Pascal Isuba. Bana na loba na bino bata UPADES, oyo bo yiba parti oyo bo sala parti politique na bino na ba énergie ya Pascal Isuba. Pour na sikoyo biso na bino sikoto mona parce que bino bozaba vampire o bino bolingi évolution te bino bolingi ko bloquer bato ndenge bino bloquer Pascal Isuba bolingi siko boya ko bloquer bato bino UPADES a mojibi UPADES a lokuta UPADES a makila UPADES a ya ba vampire o bokosa bato o bokosa Isuba siko bimi na polele bo bimi na poisa Bobimi na polele bobimi na poisa. Et bino moko bomi bimisi na polele na poisa. Bino wa vampire. Depuis ba koko na bino, depuis ba tata na bino bozaba vampire. Et bino bato boye ko lobaka ko, ye Clarisse Akwala azo kena ko combattre ngana sala na kena ko combattre ke loko moko te. Ngana na ra onde ko dévoiler bango. Et na ya ko pesa ba riposte nanga. Et moto ya ko toucher la Clarisse Akwala, ngana ko loba. Et je suis à l'image de mon père. Nala kena robata manasima lisubate, nakena robata manasima sasute, nakena robata manasima mokorote, nakena robata manasima tatima bialate. Bandoki. Batata na bino bazawa pi, e bino bozaba nani. E siko na laksi bino kie Pascal Isuba. Na laksi bino siko. Ba escro, ba mafieux. Bato ba zanga identité, bato ba zanga vision. Bato ba pumbora na butu ba cannibale. Association ba cannibale bimi na polele bimi na poisa bandoki.